Bonsoir, voilà mon entier. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Patrick Igor Nabino. Bonsoir, Queen, bonsoir. Hello, vous partagez, Marlène, Yabel, Yabel, vous partagez, Les gens ont oublié là-bas, faux master. Bon, dans le monde entier. Au fond, un master. Ils ont un terme à l'âme. Ba master ko to fanda na bango ba to to fanda na bango to iba mité mana bango te yo za la mté a malamu so zui o pesi muninga so yoki o yebi se muninga so ko zui so zo ki place mo bo eko o zui o yebi si e nzoka muto yo zo yebi sa nzoka a se pa na lipambo ina rote po ye a zwa ka te vedi tant na ye pe e kokoma mais tellement azomona moke ya ye ezo ya na retard bénédiction na ye allez a osala nini a o détruire ma makambo na yo bana munda ti to tambola na batu ya ndenge na ndenge ngai Igor na fanda na batu batu musu balobaka Igor impoli Igor mute mama be Igor, PD, Igor, tout ce que donc et là on n'y en sort pas tu vas voir le bapo na yo, tu vas voir le bapo na monto. Nous avons mis un taille bas mité manabisu. Nous avons mis un taille bas à monter mais monto, monto oh yo, asa boy, monto oh asa boy, oh asa boy, oh asa boy, oh asa nini, oh asa nini nini, bas na monde entier. Ngai Igor, na fanda na batu. Osumona abo osu ya pen moko ah vie na yo mombo ya bengi yo tellement ki mutema malamu do na zui na master oto zaki na e to ki pa vie vie au pesa mwana osimo katikati te memo mi ki au pesi master nzoka master zo se pelati tant yo obaluka okeyi ye pa lo ki vie wana na nenge na e alors comme beta masona ya mabi pa vie wana zo komo comprendre te bala mon nti. Bon, c'est là un examen de conscience. Ozo suwana mutu bien. Ofanda ka boye oyebi lote. Mais mutu o bano suwane bien a changé. Ah, neta komo kima kima yo. Ah, mais ofanda pe bobi. Ah, mais yaya tozarane boye te. Qu'est-ce qui se passe? Mais yaya tozarane boye te. Oh, nini. Ah, non comprenez te. Ozomi tuna pona nini akomi bongo. Akomi bongo pa mbate. Po master obozaki na ye. Kamarade oye mbomimake pa master na yo wana. Yende abaluka kina sima na yo. Azongi kuna. Areko yebi sa mtu. Oyo wana obo sorane bienke. Yaya ye. Kamarade na yo ato nara yo. Po a rekipere plasi na yo. Kimute mama be. Kimute mama be. Zairoa ki mouté mama be. Oui, ki mouté mama be. Tala, au moins, il va te moussou nza basa ba moi. Tant wa zui, au moins, a zui moi ilo a mouké me. A zon, do, a yedi ke, ah, nana masta na ngaye. Na kebo, na beti kopo, na kebo, na kebo, na le. Ba na monde anti, nga na sali sa anniversaire. Na sali sa anniversaire. Moutape sa nga mbongo, bon. C'est pas la peine ya olo baba combo po na olo ka polémique te ya lo ba polémique tango lo ba combo ya et sur la net ka bien te vient na wana a pesa nga 1500 €. Non, il fallait pesa nga 1500 € na sala fête vient a tinda 500 € première fois. Deuxième fois na komi na Paris vient a tindi 500 €. Et Tikali, 500 €. Pour VIP, il fallait y aller la soirée ou à l'anniversaire. Dans le monde entier.
na fanda ka boy na fandi fandi fana zelivie vie ya katani mais vie atikali na 5 alobaki ke yemoko awe na 500 nga awe tikali po apese de 1000 euros na ye tala bana mona te bomoni ba chance musu na vie hein toke baka bato to faina bango ngai go na zalai ke sona ke pa mutu mo boy sona ke pa mutu boy po na lingana na pete mama o senga no pe sona bon o senga pesa na mabete me so ina o senga bon na ko senga na ngai me na lingana su mama o senga senga mingi wala ti po na zala na pe muta pasiti na zala muta pasiti na fa na fa na dio ona na sona na dio sona ene ona nga sona okina nga nzala na kiti carrefour na sombili pa na uluka kosomba susu na kolua ebele te pona lia susu pona sima ya vin yango baokabela yo bafingi yo nango bana mona ti tozongi lisola ya restaurant vie abi aigo po vie apesaki 1000 euro atikala ya na 500 ayebisinga igo bon nga moko nazoya na soirée na anniversaire po ifo do ye moko abaki igo fosa eza feti nga mona oya kende na restaurant nga mona oya mia ba master na yo chance kutu mutu o place na sala ya restaurant asenga ki 800 euros na pista 800 euros donc 500 euros wana vie alinga ka mema ilinga eza net ka kado na nga moko po 800 euros dia na restaurant deja na futa ki bana mona tena vanda bwe na zela vie na zela aziza baba elobate 2h du matin via yakate na bandi kobenga numéro isolé kate na bi a nzambe numéro isolé kate pe boye jour en moizaki jour en moizaki na soirée en okaka donc il est même soirée fête mon pe boye zaki quelque part na bi ah via le bayana via via le baki aoya mais vie boye a yesu te bon courage pas okina fête wana mususu et ça là qui n'a pas pu penser tes pots t'as la moto et c'est ok imagine toi dans la soirée pas là yo Irsil Irsil la bingo ici dans la soirée lui est bingo dans la soirée dans la zone là mais ici le fan du boy Igor aya la te au sani au pété ma plombie ah mais mboka autre comment on me belé mboka autre comment on me belé moto et c'est ok dans la zone là et puis numéro sur les ajoutés qu'est-ce qui s'est passé to soanite eloko nina moye leki na bani ko s'inquiète nga ebisi bat na zaina bango bon nga viki na foti restaurant bino boke na bino fete na bino ngai na ozonga hotel na otantika ka vie a bina ngai nzambe pa lala te chance pe hotel to mi foti laki bala mona ti komba o nga na bunda jour wana na mona penza ki ki mutema mabe iza na biso bata mokili surtout bazairoa na ebisi ba master nga na okena nga ye soirée te po bon ici na zala na anniversaire na nga boke na bino kaka nga na ozonga na nga hotel na ozonga na nga motel na kelaa na nga na zoi na nga po hotel na lali le lendemain fai na kite hotel e lobby donc eza kola samedi fai na kite hotel e lobby na ba midi ka ndenge ezalaka abi 8h, 9h, 10h, vie à son bien gâté, numéro personne de gâté, vie à son bien gâté, et l'eau on y n'a pas eu le qui. N'appelez pas, ah, n'a joué qu'à ma relation. Pour mon ébis, on va tout au ébani, ce que j'ai problème, ou comme on bien a bâti, ou bien enregistré, ou bien s'ambitieux, soit tu vas nous souba le caca, ou bien localiser, ou bien oublier ta yon, ah, n'a pas bien a bâti, ou bien en a mon tout cas, moko. Oyo to bana osoane depuis kala et puis to zarani na ba groupe ya WhatsApp non tant a pe kombo te po foto fona beta ka li solo po so na ba no tant ba kombo isa pe ka bien te na bingi pire c'est na to solo a bien a bisika iko yaka nzo to fati na la tema na zonga e donc na kita ki fait 6 5h du matin na komi hotel 6h donc il fallait la la kutu mena la ni bien te la mki ba 9h donc nzo to fatigue mi se vimbi bien c'est la nabi a fc a ya ta na premier linga boy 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 mais na betele pe ko ba vie te pour ta la on sait jamais pas la peau na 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 se mi vie pe gaga pierre c'est la nabi singa igo
yo a petit nana il y a na parlé na zupe each wana na zai peso na tika na kina bon j'avais quelques dizaines d'euros tout ça là pas plus na zupe each ouais each à l'époque na qui na quitté hôtel bah 11h45 na comme na parlé na fin na bête l'histoire il a dit ah Hugo bon vite gazo y a mbaloté numéro na yo et pas na numéro na yo et pas na ils ont les cartes personne n'a le droit y'a ngai na mika kubenga bah ma bah la monde entier yaya a zui numéro ngapi na bino zéro yaya a zui numéro y'a vie a benga vie vie numéro et leki mais monta y'a mbiti ngai si qu'on a zui téléphone na nga na bengi vie vie numéro il les quitte en balamou comme messagerie. Là, on comprend que, ah, vie, la bloca est là. Balamou, nanti, si quoi, moutou soit bloqué, yo. Aïbiso, que nazo ya, a bloqué, yo, si quoi. Et comprendre, c'est donc, essaye de comprendre, hein, pour nani na bloqué, yo. Balamou, nanti, na se trace, na se tracassa, na elo, quoi, na, n'gana lobby, na loba, maman, na nga. Alakisanga mkimte ya mabiti. Mama na ngayi. Alakisanga nza ya mabiti. Nzila uyu mama na ngayi. Alakisanga nza ya nzambi. So ki ngana uzwa nzila uyu. Ya satana. Luba ki nga muku. Minga mabuti na ngaba alakisanga nzila mabiti. Nabi Rita. Igor osali nini. Po muta ko bloke uka buiti. Po siko nini nini mero na ye ipa na ngayi. Ezo leka ipa na yo. Mbamu na mesa. Nabi Rita. Nani nebisie nani grita na yebite nebisie yaya na yebite ne ozo bizanga bouye na zo comprendre te bon rita ba bisinga yi o igor bon na bisie yaya na fana soute na zo makaka na bisinga ah me ko sape fatigue bouye zo ngaka lobby e pa na yo bana munda te na bi okay na lali na ngaye na lali na ku na lali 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 lumi na una tongo na la muki j'ai payé billet na na internet na j'ai payé billet à 14h na j'ai billet na na kiti na gare na j'ai train na zone na ndako na zone ndako na ngabe na komela pika a pvt jour mususu garçon wa binginga ye sina igor mais biso to fanda ga boy place mo boy master na mo boy afanda na vie na yo mo boy place mo boy te afa avec aya ki kuku ta vie na o place mo boye mais abandi ko lo bayo lo otonga ka vie kuto zo linga vie boye na boye po vie ka bila ka yo donc net ka ka zo linga vie vie ah ya ya tama tangeli ngai komba garso wana na binzambi mo mbali na mema ki pa vie bala mona tsi na mema ki eti na biro ya vie ba pesa mbiso ba pesa via kabila na 700 euros na zo 200 euros na pesa e nzoka kanga na zoe sa vie na ebite tama tangeli nga komba master wana na fani ma musique tinga e na bi problème ezati mais luba ke ngai na sala master wana mabe luba ke na sala e mabe bana mona te kanga pona ozongo na liso na biso toki baba to to fani na ba Muto ofandi na ye uzo betele li solo uzo kanzane tika kake azo sepela na makambo zo ye bisayi nzo azo sepela te po ye tellement lokolo kilo azo akate do ba kote nyoso bloke bloke ba mal chance lata do tout veni bloke ako sepela li pa mboli na yo nini ako sepela nde uzo zwa nini nini bala muna ti tibo mwona bino nga yi na bimi na Facebook na waka na bimi na Facebook na zoganga ganga ah na ngina kufa ah boy na boy le na zeb sabino le kambo ile kaki ndi yango na lobaki yango na koya ko loba na 2019 tibo moyo na bino ngai na zo le na Facebook na ngina kufa na ke kufi pa mama makambo ile kati yangwana po mutu po ako ako iko sala ngai loko wana te bana bona te ba place nyoso na bana na so na kitika a Paris ba place tout na bana okende na ye
so ba kabili biso ye pa banda ko lia mais to ka muta buma kingai o nga na banda ko kabila yoana isa ka pasi mais nga na loba ilo to ban zamba okata ka sembo a bi mitema na biso o ba ba oloba bon ba oloba ko ba zamba to zamba to ebite o ebite do ni na mo o ni nga no azana mo na mutema. Mais nzambe oyo to sambilaka azazo bate ama yele bana munda te oya libali ya mibali pe kaka ninge moko kama yuka ke bafute na de nuit na pullman mutema na ye sepelate a sepelate le lendemain nango soit disant akoma na etazi akoma o azana etazini po justement a yuka kike na zana pullman. Le lendemain, je suis allé aux États-Unis, je suis allé au Kuta. Pour que je me dise, je suis allé à Kanda. Donc, je suis allé à la fin de la vie. Donc, je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin. Vous avez vu, je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à ki muntu azo sikiso eh ya ikuta kipani makambute ah ikuta lubarate mta mabindi wala mwesu vino verite mta mabindi wala nga kutu bato msusu bayibi nga ite je comprends nga porteuse ya ufungana nda kuyo même pa plasi kubisiko u mwana wano ufanda kuna bato ba waya ba olia me ba oka wano olia ipana nga ite bangonde ba bitali sona ba bangonde banda ko tonga na pd bangonde ba finga na pd nzoka bango ba epa na nga na la liste bango na mbito na nga a l'époque na zona studio nga na ola na si mais a tonga na pd bravo merci e nga na lobaka na za pauvreté nga na de mapango e na za pauvreté e za ka pasi kaka uzomona e za ka pasi batozo ya malandaku ososo ya esengo ya baba ninga ah baninga bazo ya esengo bali ya toseka yo ya baba una mutima malamu me bango ta bazo ya oyebi mitema o bazo na mamute bala munda nti ata mwana oyo boto oyo ba mutima na ete ata mama na yo ata mobali na yo ata do okoye ba mun oko ata mutaye biso ke o azo kanisa ayebisi oui. Mais oyo ya zokanisa oya bumbi yo koyeba te ata kotiki talatala bomona te bosomona bomona te nga yango bomona ki ane oyo eleka na 2018 nazaki bien te ba deception eleka yanga mingi yango bamona mona wano ya kofinga finga batu tro nazwe na internet nazwe kofinga finga po ba deception de kay mingi dans le bandel sous se contrôler mingi té mon ayi ka la fingi de kampika la fingi na saka di boma té ba mon ati so moni muta lobi a di boma té to mi la mabanga moto té to mi la goudron to mi la pétrole té to mi la ka ma ina ba ji ba o ba mi la masanga ba o ba mi la whisky ba mi la ba mi la ozo mona mutalo ba pambati ba musu mona fandira boy ah bazumuna igora ye ayo loba na fingi aseki azo bulene tika ba musu mona fina yo abingi afingi mama na yo boy na boy uzumuna ntoka ngai ta na banda ki internet na loba ki ngo deja ki ngai na boka ba to felete mutu tuwa ye biango me mutu so awya na provocation igor boka ngai. Pour ngai ta onena ngai ta ona lancer déjà message na ngana yebiso déjà que maman papa ngana bo ko filer tes photos solo là ta on dimi déjà que o futanga ta ngana bo ki yo e komi ni komi nyongo ale ta ona yo lobi na mona internet ba ko ba comprendre makambo te ba loba ah ta o akomo finga ba to ba futa e ti jamais parce qu'on a bo ka ki ondeni na sape mutanzala te na bo ka ki ondeni. Bosomona wale zali eloko na ngamu na sala na ndenge na nga ba obi ba futa na ndenge wana baza me
ko ya la boule te ki ya provocation o yeno ka ka polu ka makambu po babwa kayo après na simanango o bi ma victime wala o finga yo ale yo o bi ma victime o lubate o fanda o melalibanga moto o fandi kimia ale ba ba lubaki yonde mutamala ngane la fingi ngane boule nzoka yo mo we o munanga bala mona te. But est-ce que 10 000 personnes sont battues ou même qu'elles aient bêlé? Na 10 000 personnes ou ana? Oyebite na natalio, oyebite na na inio, oyebite na na CP na makamuna yo. Ba vidéo tout na salaka, ba tu ba sipa na mo baza, ba tu ba sipa na mo pété baza. C'est comme ça, c'est insu et la vie et sa bongo. Alors tant on a créé idéologie na nga, pour na loba déjà internet oyo. Je suis un peu plus de temps. Cela m'a prévu que mon tour n'a pas montré la gamine. Mais tout ce monde voit qui est, on commence à dire qu'on a eu à bloquer. Ce qu'on bloque, c'est qu'il est bloqué. Quand l'internet dit. Quand l'internet. Bah, on n'y a pas de baïwana. Bah, il y a un souka. Bah, il y a un souka penza. Pour nous, il y a un bouton à mon arrêté. Ngungina butu amuna kati siku aiba ndeni ki wane za nzuta mtu na kini oswa ya ngu. Webi pukwa amuna ka? Webi pukwa? Tunapukwa ya. Uzo kwa mpana, ngungina butu amuna kati? Amuna kati. Me ayibi kutaki nda kumila makila. Po ilo unyusi za maili na ngu. Pila buzoba na ngu. Nga pila maili na ngu buzoba na ngu. Meta unawasa maamuna ngai. Na prive na ngu deja. Bon, il y a un peu de CGPT, mais vous voyez, vous faites un peu de temps. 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 Vous faites un peu de Oyo nyo se komama na kati ya Bible. Onire nzambe pe nzamba yeba kiteme il fallait esala mila bongo. Nyo se oyo komama ya oni zo salama. So moni ba erosion. Po ezan sens te. Erosion ma yon e uta rapi. E uta rapi. Do kanda ya nzambi. Bozo mona. Nga na ya internet oyo. Na ila moutu ki mte ya mabiti. Nga bato basala nga bama bebele. Nga pe nazala nga mtu te o nakipa mama kamu. Nga bato basala nga bama bebele. Nga yi. Bama bebele bato basala nga yi. Minaki, mimu. Ah. Utalika boye mutango pe position te. Makamu pe te. Uzi obwa kisi na o nyate mambeta. Doko chuneye. Ufandise na kita bakuka. O chuneye. Me wii. Pour la quête de ma coca au bouger de ma colova de l'eau moite au tchouné fanny sa panaki taba vadio bêtise sabo qui pète pour ma camouté au ce monde congolais à zamouté mon pi congolais à zamouté ma bi n'a pas au nazana bango ba au basala ma bi ba au bafina batouna naï ba au balanan souki ba au ba au kéla mité ma bi bat internet était. Kaba unga na fanda na bango. Po yo yebi nga to mwona nga tata. Ato yo kili nga mte ya mabi. Eza na impact te. Me uwa osala nga mabi. Ona ofanda na iba. Ona fanda na bango. Ba oni basala nga mabi. Ipi naza hape lobo ko pete. Naza garso mwobo. Naza wana nga ebele te. Me so vwa naza na ngo. Antuka ata 5 euro. E ata 5 euro vuma. Nga naza lobo ka papa na nga. Papa nga aida pi bato, aida ra bato, asala, nga peso na zana mo vwama, en tout cas vwama na wakana lobo kote. Ozo mona, mso mona ufandi bo na pari, ozo galere,
mais tu n'as pas yo otiki na tiki mutu otiki mutu na tiki mutu mutu watu ibanti batu watu ibanti ba mbo fai na ndako ba bien ba kufuze zali ya udami nyo se za me yo kote mususu uzu sufre nga yi ba na mona ti na yu sabate lo umoko kukabila mutu mbongo eza kusomba mutu te eza sinonimi teke mutu wana yifuwa kumu obeisan sepa na yo non so uzu kabila mutu uze la mutu wana zongi se la yo nzama upambulo te toka baka moni kabaka salaka malamu po okuta na ilo mobu e quelque part ta nzamba uzapina buku na ya souvenir au fond na bi ah bijou kiika akaba boye asali sa koto tika na epargne ok boye na aéroport ba compliqué yo mais tellement malamu mo salaka quelque part bato wana mwen ba mouna ki visa na yo isi la ba le ki soka bo comprendre te ou le ba mystère e sa la maraba na mouna te so ko zo sali sa bato ozo se la bato wana ba zongi si la yo to ozo se la bato wana ba koma na obeissance e pa na yo ko kabila moutou mbongo eza ko somba ete ba na mouna te nga la to pisi nga 2000 la to pisi nga 1 million so manke nga yon zongi si wana place na yo ya wou mouna ba tuna bibana na ba vie na ba te bele po bato wana ba lina wa koumisa netika nga la kouma netika obeissance nga la kouma ka netika ka vika kabili nga vika kabila ngayi alisuka alobi bwe nga pe na yoke nga pe na zongi bwe te simba te po na tina nga kouma bwe se mon père et ma mère yo za mouta mokili o kabili nga we o kabili nga po filete po pe na kote la yo na finge la o bato ya rien de gratuit ozo mona tellement nga nazaka nga titi ki ato kabili nga soko deborde nga pe na deborde le yo alo mouni ya mwana na beba na batu bele pe po je ne me laisse pas faire ozo mona po mouta mokila lingaka soka kabili yo surtout soka zana mwa ba mwaye ko leka yo soka pesi yo alazo ali alingi ke yende azale tikaka soka lobi boyo yo kaye ipa na mama mwane silba ate yo le so soka na lebi pa na bude na karifu Ala. Ou mwa kamo na wep sabino ya. Ya verite. Mwa kamo na wep sabino. Ya verite. Mwota mwokili so kazo ako lega yo. Aro linga. Vedi. Telman zo pesa yo. Ala lingi akoma li kolo na yo. Ke so kwa ibise wik kamo yo pe yo ka. Po yi aza source. Yi aza souka na wote. Zo mwone. Lilo apise lo apise lo ba wubaye yo. Ozo mwana, luba obaye yo. Ozo mwana, men bata mwokinde jalouse pele. Nga la sala ba relasyon nan an nga mwoko. Men bata ba yo ki nan an mette mwa beti ba relasyon nan an msousou. E loko pe nan komprana ke, chans pe nan komprana nzambe nan koma mwona nyo so la pamba. Nyo so la pamba. Ozo mwana, pou mwotna mwota zora nan mwona la ye. Ya mwoke nan an mwona zwi. Maman nan nan mwa zi mwa 20, papa nan nan 20, nan koki bon nan fandi. Nan ebi ke, petetre, oza nan 10,000 euro, oza pet nan 500, nan oza nan 100 nan poche. Men, o gane nan nan elo kote. O gane nan petetre ka nan mbongo, yo zan nan mwe bele, nan zan nan mwoko. Men, nan o gane o kaka nan mnoko. Eh oui. Po pa vie wana, ba batu wana, ba ya wofuta biso, tito lupati. Mais il y a un petit peu de la vidéo de Poani. Pour chaque métier, ils ont monté la batte. Bah, voilà, tout le monde a besoin de gens. Nous avons besoin de gens qui ont été en train de retenir longtemps. Nous avons besoin de gens qui ont été en train de nous tenir vraiment. Nous vraiment beau. Bo saisir vraiment bo iba bato bo tambo na bango iba moto yebi silikambo mon master est ce que c'est peli ma copine est ce que c'est peli yo bat nous ba comment ba na maman na yo ba na maman na yo est ce que mon maman na c'est peli mon zuvi ah na ebiti zo monte ma moto sanduku moto fani na ye tsoka ba na boma yo bo zo mon ba tout ma ba jalousie ba na mon ati ngala lobango na za mutema bena mututi
Donc voilà, voilà mon entier. Passez de très bonnes soirées à vous. Bonne nuit à vous. Passez de très bonnes soirées à vous. Et merci beaucoup. Bisous à vous. Machine à voter, bah dégâts matériels et des cas, Sarachita mobile, bambote bele, Sarachita motema firme mobile, ya firme mobile jogo, vienangai, chasse le même à des milliers, nabike bientôt, pitié à osipe, dans un osipe la naebi. Donc, patience quand même, l'oba qui n'a pas santé, n'a pas santé, car la chasse le même, vraiment, nzambe yandambu. Bamba l'oba en français, mais l'ambe en lingala, nzambe yandambu. Pour tiens ce qu'on a français, vous êtes obligé d'en aller ici. Firmé mon bélé, mon thème est Sarachita. Mais j'ai 30 ans, bon côté bélé. N'a pas si pasteur Nangaï Elwanga, pasteur Nangaï Elwanga. N'a pas si bon côté bélé, mon pasteur. Je sais qu'on va peut-être se voir bientôt. Bon côté bélé. Vous avez bélé. Dali Tsunami, ma mère, bon côté bélé. Qui encore? Bah, moi, tu es belé, gara, bah, oh, vraiment, y'a Willy, mon chien, Nico, d'Yamboka, papa Willy, mon chien, Nico, d'Yamboka, dans Zila, au Canem, le bail, j'ai dit, pour Maramboana, bah, moi, tu es belé, vraiment, nous, pas l'ingrat, pas t'équigo, la piscine, nous, bah, moi, tu es vraiment, merci, allez, bonne soirée, ciao. Vous partagez, hein, vous vraiment partagez. Nazar, parce que maintenant, là, mon qui l'a monné, on est combattu 5000 vies. Merci.